Mpo bainformation mosusu tozwi, babiso bake esika mama Yvonne akozala oswana na bato, asi oswana na bato, ye da odebari motuka, ademari kanvo omona biloko wana. Quelque part mama Yvonne mpe azalaki na mo ba légèreté moko boye oyo atika blessé ale wana. Donc garçon nayebi te soki eza kindoki to eza nini, kotimbola libulu monene bongo. Nayebi te, bazalaki na, nayebi te pa oyo erotima libulu ya molai bongo te. Te, bazalaki ekiri, bazalaki ekiri. Yaki samba alobi ke mama Yvonne akolinga ye te. Alobi yango soki arrive ke ngai nazwa appui, soki arrive ke mama Yvonne akweyaki na ye parce que envoûté mama Yvonne, envoûtaki ye. Le mariage to respecte yango, mais alikunya na moto te. Le mosu Grâce te, mbokamwa nga afungola champagne, nga afungola champagne, nga afungola champagne na ndako na ngai mpo nazala nga fie babuse te. J'étais vraiment heureuse. Et le jour à mariage, Grâce, tu as vu comment maman était, non? Regarde-moi bien, je sais que otalanga comment maman était heureuse. Maman, tu as une histoire avec ta maman. Nalinga oloba te ta maman, notre maman. Wana histoire na maman, mpona mama wana oyo oyebisa biso ki aza servante de Dieu. Pardonne ton chéri. Nga na contre parce que video ekobima te soki moto abimisi yango te. Naza contre yango, naosenga pardon mpona Brian. Boarranger, bocontinue chemin. Voilà, vite fait, otanga ekomba Karine, obi bosala naye na Congo Miki. Si, si, tosala na Karine. Ozala fiancé. Après bamakambo ebele ya bavie de couple na ye, jusqu'à présent bato mpe batraita ye nde mpe batraitaka yo du genre que abotaka te, azwaka zemi te. Karine abota, nayebisa abota mwa mobali. So mariage ezali, batinanga invitation, nakokende, nakokende na Paris ko awa naye filme sa reportage. Eh, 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 mwana mama, kobukana te, yoka lisolo e. Mama Jusnovit ye nde coach ya loposo ya nzoto na bino. Aye na bakisi oyo ezotraite batampo, banduta, babokono na ndenge na ndenge oyo epesaka mbindo mpe bosoto na kati ya nzoto na bino e, lokola poche des yeux, ride na elongi, vieillissement. Oprofite na cache-nez, okoma kobomba elongi, okoma koyokela nzoto na yo soni. Kobukana te, luka kaka mama Jusnovit, okozonga lekeleke, mwete mwete ku mama na ngai ye. Babi mama Jusnovit azosoigne nyonso etali loposo ya nzoto na bino. Yo moto obetela batampo esalaki, eza mve te, esilaka te, elongi enzuluka, ekoma lokola moto batumbe na depo makala. Yaka mpo toyebi docteur aza kaka moko, coach aza kaka moko. Kozwa ye eza nango facile. Aza mpe na Facebook, WhatsApp, basite nyonso ya internet. Soki olingi ozwa baproduit na ye, livraison nango eza partout dans le monde. Tobeta w. Bonsoir, c'est Brown Cosmetic. Naye kolakisa bino ba produit na biso oyo tosalelaka, bonga moko mpe nasalelaka. Oyo eza huile, eza huile elongi, oyo eza huile ya nzoto, oyo eza ba patch, ba patch oyo kokola yango ekotia couleur uniforme partout. Toza na ba crème oyo etraitaka ba tache ya maboko, ba acné, ba bouton, so oza na ngo traite lèvre na yo ekoma rose. Toza na ba savon, toza na ba lotion, donc bocontacte biso na WhatsApp. Bienvenue à tout le monde, à tous et à toutes. Grande ma joie de vous savoir très nombreux. Aujourd'hui, exemple de télévision, monsieur le journaliste Barizi Baza. Mais tu es dans AON parce que c'est une famille. Aïcha Okoko, ye moko aza directrice générale. Il y a AON, ye moko aza génitrice nango. Lelo toza wana, tosolola, topanza nteke, tosala obe mwa ba analyse parce que depuis pe Aïcha Okoko alongwa Aïcha Okoko ya Aïcha Okoko ya Aïcha kaka ya pamba, koma lelo mama Aïcha, tosolola mpe nanu te, tomeka mpe kosolola na ye, tokoanalyse mpe sur bafe oyo eleki ya ndeko na biso mama Yvonne. Ye par exemple mwasi akozala mpe na contribution na ye ya koloba sur cette affaire. E ndeko Diego, ye mpe bakondanaki ye mpe peine à mort parce que asalaki maître koboma. Mama mokolo bongo, mère de trois enfants, e bamakambo eza ebele ebele. Koyoka ke atindaki déjà motuka mpe ya ndeko nakima na nzela ya Bakongo, makambo eza vraiment ebele. Et à ma grande surprise, mpo nga nadonkaka mpenza bachaîne ya bandeko tout, nadonkaka mpenza AON, mais naomona ke Aisha, on dirait kokoma mama ola koma na baresponsabilité ebele, ka travailler ta s'éclipser, mais Aisha azo travailler du jour au lendemain. AON ezangaka so video te, et puis bavideo oyo eza toujours ka bandika. Nga nadonkaka na kotala Malolo oyo aza mama na biso, aza mama Aisha Koko, akomi mpe youtubeuse. Tokotuna ye awa. Malolo osa ya 2 jours 29 K ke pasa. Malolo asimbi wapi? Et puis lisolo ya se nzete oyo ta tokofanda, tokotoka te, mopepe koleka, l'air naturel eza te ke toza na plateau, tokangami, climatiseur eza te, tokotoka te. Awa mopepe ya nkolo se ya nzete, mopepe ekobalance. Merci na réalisateur na biso aza derrière la caméra. So oza d'accord nanga, fongola biso pour dire déjà bonjour et bienvenue à Aïcha Okoko. Bonjour Barezi Baza. Non, c'est cadence de bominga. Donc mpo bayeba déjà eloko tokolobela lelo. Non, c'est très bien. Merci. Eza robe Barezi. chemise, eza robe. Ah non, c'est en robe chemise. Nalata un peu déjà, hein, Ok. émission mon asalaka. Ok. Pour na émission mosusu juste après yo tout à l'heure, na invité moko avant nakende osana habité Barezi ya tosolola nanu. En tout cas, merci d'avoir répondu à notre invitation. Voilà. Esali biso vraiment bien. Batemps na yo, oyebi ba biso baanimatrice, baanimateur, batemps ezalaka vraiment mingi te, hein. Ezalaka mwa mingi te. Faut que mon reportage, faut que mpe koluka mpe elema mpe kota. Ekota, oui, Mais oui. vraiment ose donc ose olongwe na ngambu ya Exemple Exemple TV, TV. TV, mais olandi biso na AON, esali biso bien. Merci beaucoup, Barezi. Biso to toa famille libota. Merci. Un mot gentil na bato nyonso balingaka oyo ya AON, surtout bamona oza femme battante. Ok, merci na bango. Eza grâce na bango nde lelo AON. Ozotalisa. Ya boyebi. Ti bango yaka bongo, nga mikolo nde naoyeba te, na bwakenga poise. Ezalaka bongo naa na kokufa moko, eza 1312 heures, tension oyebi te. Kosala ya 15 ans, naka na 500 o demoni ya telemeli nga. Te, faut ka osambela mama Nzambe aza mpe roulage. Démon te géant nini? Te, natalaki na nga so amoni obona oka pasi, natali te, nabi ah, nakanisi. Non, c'est consolé ka na Nazoloba lisolo ya AON, soki tokobeta yango bien na badébut, faut totanga nkombo ya Bibi Kapinga. Faut totanga nkombo ya Bibi Kabelisima. Toza baza baninga moko au mwa lisolo eza molai, eh. Biso nyonso na Horizon 33, toza na bango na Horizon 33, et puis moto na moto Aza akei. chemin. Donc ntango nazwi likanisi oyo ya lisolo ya AON na 2019, nabengi Bibi, nazobengi na telefone, Bibi nazoya, problème ah, Bibi nazoya, Bibi nazoya, ah, ah, Bibi pako mobenganga, ozoloba na nga nini Aisha, problème yango eza nini? Bibi akasi okola, nazoya, totuna likambo ti. Ok te, nabengaki mwana mai kaka mpona yebiseke na longwe nanga, fosala émission lobi. Mwana mai palobi ok, ça va. Jour yango nayebi nakoma mpe retard, hein, jour ya émission yango wana, bureau ya Bibi eza na Bon Marché. Tokenda tosala émission na Bon Marché. Ntango oyebisi ngai likambo otalisa oyo, nde naobeta mwa histoire moke. Bibi alakisi ngai ndenge basalaka titre, alakisi ngai ndenge nini faut na nayebaka kolandela batitre, soki esimbi te, faut kochanger, tout ça boye na boye. Lelo na telefone naza nango jusqu'il y a cela 4 ans, hein? Moto ainstalla AON na telefone wana esali 4 ans, c'est Bibi Kapinga jusqu'à aujourd'hui. Et puis Bibi esika azali, ayebi ke naza mwana mayele mpo nazonga mpe lisusu te, tovandaka mokolo. Moko ozali motu mpasi te. Sikoyo wana nga mona kati na ngai, nayebi ke nazokende deya poto te, faut nayeba mpo Bibi aza moto aza omona te. Tozala bambila, tosala, totravaille trop. Bibi ozwa 2 3 jours te, soki okutana obenga mwana mai bona na reportage moti, napesi yo merci mpo na osali mosala te, oyepa na biso. Nayebi nde tobanda na TV oyo, faut nayebaka lelo un mosusu ezalaki na telefone, bobengi Aisha, arappele nsima Aisha nazali na tourne, je comprends. Mais quand même, jour wana tovanda na bureau, on a mangé, tout ça, totourne mpe émission, apose nga makasi, apose nga mwa biloko ya mike mike, alakisi nga nakomi na poto. Herman Kasongo nde mpenza aye kovanda na ngai, aye kolakisa ngai comment kopublier vidéo, comment, hein. Wana ezalaki Herman Kasongo. Mais lisolo yango ezalaki facile te. Lisolo yango, makambo yango awa, ntango ebandi, nayebi ke na lance lelo, nayebisi oyo anga manager ke faut navanda moke mpo likambo yango, on dirait bato na kini nde baza mwa ebele oyo bainvite, tokoko invite baza mwa mingi nde na kati ya Kinshasa. Awa yebisi nga te, faut kenda, nakende. Nayini poto ngai nayebi, nasepeli nde na lance eloko oyo nazalaka na kindi nanga te, faut kende. Nabengaki mpo yanga bayaya bagastino mangala na poto kuna, bakwe mangala, baklaraka mpe top modèle, basorganisaki mpenza mpo na ngai kitoko. Nakomaki na mikili ya poto na mois de juin 2019. Oyo nakozonga ti badécembre. Bayambaki nga mpenza kitoko, basali bastratégie, nasali mpe mwa baémission, tout ça. So omoni début ya awa mingi, baémission nasali mingi na poto, na mikili ya poto oyo nasalaki. Mais ere mo ovandi bo otali mpenza Baresi Bazasa abimi ntongo kuna ya Solange mpe asona mindondo, atiki biso. Osokimi mbongo kozwa image, yo otali kuna epano, toyini su poto, nazonga kaka. Soki otali bajour oyo bosololaki na boyebisaki mondele kozonga, na change badate ata trois fois, akoti na nazonga kaka mpo makambo oyo touti nango mosika. Baresi, touti nango mingi. Biso bayishi oyo tofingami e te, ngai nayebaka na nga tofingami mpenza. Ti loba ofinga kaka, tofingami mpenza mpona makambo. Kolinga mosala mingi oyo esalaki bafinga. Abenga biso bandumba. Moto mosusu akobeta lisolo na lokwa mokolo ngo kote kotel, ye azalaki pembeni to amonaki lipapa no libanda, akobeta lisolo yango mpenza: ndumba, mwasi un tel, mwasi ya motu boye, asala boye. Mona mpe parce que babiloko wana nyonso ntongo emataka na motu, natika te. Ntongo namoni papa Kibambi Shintwa, tolobi yango, tozoseka ti na numérika kuna, ti lelo azotourne baémission na place. Nalembisa na naobakisa mwa mayele moke moke, bato baotala biso mpenza basepela mwa mingi. Likambo awa, network oyo, ntango oyo yanga staff tovandi toréfléchir, bayebisi nga, balobi baninga nyonso baka na TV, yo faut kende oka na awen network. Oh, eloko ya liboso ngai nayeba network eza nini. Mondele na lopoto eza réseau. Yango lisolo ya logo na biso, toexplika nyonso na logo. Toexplika mpenza keno totia mwa image ya logo, totia mwa l'image ya réseau na kati. Nayebi ke monteur aotiela biso mwa logo, toexplika wana. Jusqu'aujourd'hui, oracle mpe koya kobota lisusu zemi, mwana aza lipamboli. Lisusu likambo ya oracle, mwana aza bénédiction, mais batongeli yango mpe somo. Balobi soni, yebisanga te, nayoki te babini. Yo otongamaka ya kala, mais te batongaka mpe kaka. Te, nayebi likambo ya kotonga, nalemba te. Ebilongo te ya mami lela, likambo ya kotonga tolemba te, eza likambo oyo tomesana nango. Ozalaka mpe munga, mais osi osila. Te, nga sikoyo omoni malamu eza sikoyo nini? Soki batongi bato batiaka monoko boye wana, soki batongi bakóma mingi kose répéter masolo mingi ya kala. Mais so omoni po totiaki mwa mbela ti totongamaki mwa mingi mpenza, soki ezalaki 2013 mpo ya tokota ya 2014, 2015, mwa lisolo nzela ezalaki su te. Te, mwa lisolo ezalaki te, totongamaki mingi. Pourquoi? Parce que tozalaki mal entouré. Nde ezalaki lisolo mpenza ekei de bouche à l'oreille, tout ça. Mais tosalaki mwa effort mpe côté na biso mpe totala baerreur ezalaki nini, mpo soki moto azobeta mwa lisolo lelo, abeta ngo na mwa respect. Ntango azotanga nkombo Aisha Okoko, azotanga ngo ye moko ayebi ke no moto nazotanga nayebi ye malamu. Paresi, omoni mboka na biso Kongo, bato babetaka kaka masolo ya bato, bakolaka bato kaka makambo na po ebele. Mais mingimingi ezolandela ezaka lokuta. Mais soki olandi biso mingimingi, ezalaka likambo ya jalousie. Ntango moto alingi akokana na omoni akokana nao te, ke il faut atonga kaka ti mpo ezalaka bongo. Merci, yo mokosala mosala na journaliste ekeba. So tikanga maloba, émission ya osila. Nayebisa. Voilà, merci beaucoup. Tokangi na biso mwa parenthèse à côté wana. Mais lisolo ya mama Yvonne, on dirait mpe na aond kotala mama mingi, on dirait okomaîtrise mpena affaire yango. Nayebi te, tant que mwasi ya koyoki ndeko mwasi, femme de prière, baboma ye mpe baenterre na même parcelle na ye, kotika bana misato bongo epai ya chauffeur na ye. Lelo biso tomata tokita, tozalaka kaka entouré na bato, parce que motu mpe okozala yo moko te, mpo solitude mpe ebomaka. Faut ozala mpe kaka na bato, okoyoka mwa motu mpasi, motu aide yo, mpo babimosa mpe moko esokolaka obe elongi te. Mais kotala confiance nyonso mama Ivone apesaki ye, mais na suka chauffeur Diego afuti ye na monnaie de singe, et puis ya koboma mpe lisusu, esalaki yo lolenge boni? Nazwaki mwa liboma. Nazwaki liboma, pourquoi? Parce que mwa balégèreté yango eza légèreté te, ezalaka amour du prochain te. Ntango moto apusa pembeni na motu, toyebi motema motu te. Napesa exemple tout à l'heure, oye na ndeko na nga boye, otala nga, napesali confiance na bi ke non, di Barési, c'est la famille Barési, aza ndeko na nga, tout ça. Ntango aprésente nga motu boye, na nakosalaka confiance. Likambo oyo eza likambo moko, mama, nazoloba likambo ya douleur ya 9 mois, hein? Likambo ya douleur, ozomona bamama ntango babota biso ti basi lelo. Nga ata navanda ye monga moko, mais so namoni motu mpasi eleki, fièvre eleki, nakanga nde nakepa mama Lolo, eh. Voilà. Nakimi. Nabi, eh. Eh. Okangi mpenza, ozwi motuka, oki okomolesa wana susiate, obi nakei, pardon, mpo na omona eya otala te, bosalele mwa eloko boye amela, bosalele mwa eloko boye amela. Lelo na yo comprendre ke ezali likambo ya douleur ya 9 mois wana oyo abombaki. Mais Diego, eza pasi, Barezi. Diego, eza mawa. Mawa eza na sens nini? Omoni, na mosala tozosala oyo, il faut vraiment yo moko na mutu, bato bazo entouré yo, biso ba jeune fille, bato bazo entouré biso, il faut tozala na mwa rigueur moko. Moi, les gens me critiquent beaucoup: avandaka na bato te, ayebi ovanda na bato te, aza. Ah non, aujourd'hui loba te, loba likambo olingi oloba. Orgueilleuse, prétentieuse, makambo nyonso mabe yo et tout, barigueur yango oleki, omimonaka et tout et tout. Yango wana peut-être esalaka que bazala autour. Te, bato wana, lelo tozwi makambo ya Diego, tocomprendre ke bango nde ba bato mabe. Moi, bato wana nyonso balobaka wana na mambo ya Diego, ekeyebi ke mama Lolo, mama na yo, en tout cas loba ayebisi nga, asengi nga pardon, hein. Abi na yo comprendre ke oza pongo, oza aigle. Barezi, eza grâce kocomprendre ke moto aza danger moko pembeni na yo, c'est que amanqué ya mama Yvonne. Diego wana acomprenaki faiblesse ya mama Yvonne. Donc naloba elo, nalobaka, bato bazalaka pembeni na ngai, bakenda koloba wana bongo, bisika baovanda, baolobaka: non, cette fille, cette femme aza mwa mayele. Mutu na vie, mutu moko te akocontrôle, akokocontrôle na baniveau moko boye, c'est pas bien. Ntango bato oyoki histoire ke non, Diego, balobi Diego asambi, alobi ke mama Yvonne azwaki na église, c'est faux, archi faux. Mama Yvonne, bapesaki ye epa changeur. On a vérifié l'information. Changeur en bon, esika changeur en bon na ipene, basololaka bien. Ayebisi: naza besoin chauffeur. Nde ayebisi ke non, naza na motu moko na opesa yo. Moto wana ezalaki Diego. Diego, lelo tozoloba makambo oyo, mama Yvonne mpe azalaki éveillé te. Na ozonga na ye, mama Yvonne mpe à son âme, mpasi na motema komona bana. Mama Yvonne azalaki éveillé te. Omona mokili, Barezi, eza makambo so ya mike mike na vie, kolekisa yango kaka na loyenge boye te. To atotiki mabe, babomba yango te. So moni mabe, babiso tozala, so moni mabe mo bocréer ao, tu vois, nde moto akointerpréter mabe. Parce que so par exemple otravaille na moto, alinga meka komanquer au respect, to bajeune, bareseau, oza mobali kitoko, okozala mpe oza na bacopine mosusu baza na age na nga, to mosusu mpe baza plus âgé que moi. Mais c'est pas question totravailler place moko, nazala mosusu ke nazala mosusu mokonzi na mosala, ke impolitesse wana ozala mpe basi na wana, wana baza basi na yo, eza vie na yo, koya nango epa na mwa différence mo entre mosala na bavie na mwasi na nga. So namoni ke na remarque na bi oyo, parce que azwala mosusu basi baleki nga, basi baza mikolo na nga, nde sikoyo olinga se mesurer na nga. Moto okwanga carrément na olongolo moto lokwa nga, et puis nasala yango. So namoni ka olingi elanga impolitesse moko boye, oke nga na epo, parce que impolitesse ebanda na un okomanquer nga respect devant copain na nga, ça passe pas. Alors so na comprendre na mayele oyo olinga meka bato bongo, so otuni bango e alinga meka makambo asala epa bato, epa nanga kuta eleka ete nalobelaki, malobela nga te, ngam nabengani yo, parce que j'ai compris que oza impoli. Impolitesse que eza te ke moto afinga moto, façon répondre moto acomprendre. Mais moi, je pense que mama Yvonne, langage facile. Balangage facile ko ao répondre, c'est comme si oloba na camarade na ye. Donc mama Yvonne, mpe à son âme, Nzambe ko mpo mabe mo ekóma, aza na biloko moko alakisa biso bana na ye toujours ke keba, danger eza koto, keba. Donc eza na babiloko moko boye oyo ye moko ndo omona oyo ke akoki koboya yango na début, akoki koboya yango na début. Ezalaki sous envoûtement te, parce que bakoma mpe na bolingo. Bakomi na bolingo. Na répondre nasana idée oyo tokoma. Mama Yvonne azalaki na balégèreté mo na début déjà. Ntango ozwi moto azosala epa na yo, wana eza mpe conseil eteya biso na babino nyonso: ntango moto azosala epa na yo, caméraman, journaliste, nani nani, baimpolitesse mosusu, ça passe pas. So omoni mwa une fois, kopesa mpe conseil, moi deux fois, trois fois, c'est comme troisième fois, quatrième fois, en tout cas faut appliquer, faut appliquer, parce que ça babiloko ntango sikoyo le garçon a comprenaki ke non, moke moke aopusana pembeni na mare, aomona mare, mare aotika espace, aotika espace. Balobi lisusu ke bango baza bana moko boye, parce que to mare azwaki ye, mare ando omona ye mwana moke, aza na ba 25 ans, nde mare azwaki ye pembeni na ye, amoni mwana moke, mwana ye mosusu. Bon, bala mike baza bapapa, balangage, tout ça. Avec le temps na opesi éducation na nga, Aye kocroire na ye lisusu ntango ye amemi ye na chaîne de prière, pour ne pas citer le nom église na bango. Amemi na chaîne de prière, azalaki na facilité ya okende. Peut-être moi je me dis que la pauvre, elle pensait que aza jeune, comme azondima da baéglise, akoza facile amanipuler, akochanger. Entre temps ye azalaki na mwa bilo mwa asese babi bango bayaka bongo lokola bachauffeur, mais entre temps balingaka basi ya bato bongo. Soki amoni apusani pembeni, apusani pembeni, akomi na facilité ya koloba no likambo, mpo bainformation mosusu tozwi, babiso bake esika mama Yvonne akozala osola na bato, asi osola na bato, ye da odémarrer motuka, adémarrer. Quand vous omona biloko wana, quelque part mama Yvonne mpe azalaki na mo balégèreté moko boye oyo atika blessé ale wana. Donc accompagnaki ke Comment c'est possible, nga na patron nga insisto so to yo odémarrer? Odémarrer da motuka, donc tosima ndia tokende. Donc par là, mpo tokende mosika te, eza likambo oyo biso oyo totikali, biso oyo toza lelo en vie, biso bajeune fille, bajeune garçon, bajeune maman, toyebaka bato oyo tozozwa bato, parce que bahérésie, moto mosusu okozwa ye boye, aza na makambo nini mabe asalaka, alobaka te. Ngai eloko na osala ye, soki oza na écoute ya Nzambe, owa mwana Nzambe, Nzambe akopesa oka message ke akoépargne e mono, faut os'écarter na ye, parce que le cœur de l'homme akote mwasi ya bato, mwana bato na okisi, parce que bandeko na biso mpe crime to bakóma kuna, basali mosala na bango, balobi ke babi corps oyo ekobima boye te. Soki mwa mobali wana atali corps te, ntango atalaki corps, ndakoma oloba makambo. Libulu ya molai bongo batimonaki ndenge? Baresizela tokóma wana, mama Yvonne atikali no légèreté. Et plus de deux, ngai na condamné camarade na ye oyo apo abengaki, oyo abengaki apesa information. Omoni, tozala awa, ata na omona baresi te, mais nabengaka yo, naexpliquer yo: "Baresi, tala likambo." Mais tomonani te, tokosata un mois tomona te. "Ah baresi, tala likambo te." Mais kokende yango bongo te, kokende yango bongo te, tika yo sola nde kaka na ndenge moko ya boye, napesa numéro na ye, benga ye, mais bosola nde moko. Omoni, opesaka mama solution te, vu que yo opekisaki nga non solanga avec beaucoup de sagesse. Nakende yango bongo te. Moninga abengi yo, aexpliquer yo ke nauti voyage na ye, nakuti paraprise eza te, mais oloba azotrembler. So oza moninga malamu, parce que so moto aza moto batie na kisi ya lokwa aveugle, baosimba ye, baoconduire ye, baokenda ye, baosimba ye, akodinda. So oyoki bongo, baso nini, camarade ezalaki so envoûtement? Non, non, moto okwanga camarade na otelema na oya na otimbi biso oya ya ndeni yo boki okuti balivre no eza te. Il faut serrer bafille wana. Vumi biso mpena nde tocomprendre bana kini mpena nde ya mama yemo te. Faut serrer bango. Bango na okatoka mbala soki non, eza bango, parce que bango nde batikeli na ndako, eza bango. Ngako soki ata namoni ata carte mémoire te, non, explique jour nasombaki yango, jour natiaki yango na elo na réussi, c'est ça. Moni réussi nanga yango oyo, ndenge natya bilo na ngai, eloko ngai ekobunga te. Eloko to ya moke, soki oyebi protéger eloko ya moke te, monene oprotéger yango te. Camarade ni wana apesi yo rapport, aexpliquer yo, azotrembler quelque part, parce que kaka na conscience mpo akende koexpliquer cadastre. Nayebi te so camarade nayebisaki nini, esiki nini. Ozomona baresi, makambo eza compliqué. Donc na babiso totikali en vie, toza tozobanga na baentourage, tozobanga na bato, mpo tozoyeba te akoteli ekisi. Lelo bana batikali baorphelin. Donc garçon, nayebi te soki eza kindoki to eza nini, kotimbola libulu monene bongo. Nayebi te, bazalaki na, nayebi te pa oyo erotima libulu ya molai bongo te. Te, bazalaki écuré, bazalaki écuré moi kaka na butu wana te. Omoni bilo mosusu, omoni mutu oyo nano aboma te, bike ngai na susu siko bapesi ngai no arme, toboma boye, tobeta ata nzete oyo, bike tobeta te mpo tobanga munduki. Mais motu asa abeta, apesanga betela bino yango, eza dada pan apanzi nzete, bocomprendre ke aza expert. Soki toyoki lisu histoire ke leki ya mama Yvonne, parce que baépargne na histoire ya ndeko na ye ya mobali, babi ezalaki avant yaya. Leki ya mama Yvonne oyo abunga wana ti lelo, ezalaki garçon wana kaka yango. We soki omoni oza, oza na libala na oza partout, oza ndeko moko alingaka ozala na bato te, ata na bamisala tosala be, ye ayaka na barapport ya baninga ya mabe, ye nde ya motu mabe. Ye soki ayeko Alingi misala lokola ye nde motu malamu, ayaka kaka na rapport ya baninga ya mabe, ye nde motu ya mabe. So faut kolonga, faut kolongola kaka ye. Et puis de deux, il faut tolongola ba légèreté mosusu tozala nango. Biso tozala nango ti. Omoni motu baosala epai omoni ye kaka gentil. Ah, so na motuka na nga oyo kende osombela nga eloko boye, kende osala nga eloko boye. Osala na gentillesse, motema mabe te sans rien penser. Oyebi te oyo ye azokende ko rencontrer libanda epa bato. Okuta motu mo, ah, yo pesa motu motuka noka air jour boye. Ah, mabe te ya lisolo boye. Na nani? Ozongi giga. Ye ake samba alobi ke mama Yvonne akolinga ye te, alobi yango. Soki arrivé ke ngai nazwa appui, soki arrivé ke ke mama Yvonne akweyaki na ye parce que envoûté mama Yvonne. Envoûté qui est? Mais le fait que lelo oyo Aïcha nayebi te, balobaka la famille est sacrée, adage oyo elobi. Mais pourquoi lelo bato bakoma na critère moko, afandaka ye moko sans ata petite sœur na ye ya sang to petit frère na ye ya sang to ata cousin to cousine moko boye très proche, bozala na ye na ndako oke kofanda yo moko? Déjà toi na Peut-être moto azalaki bamakambo mosusu, peut-être yo se passé nga ayebaki nazo voyager, chambre na nga moto akota te. Mais aza mpe moto ya makasi, ye azo voyage, otiki bana na yo na yo chauffeur. Moko na quelle confiance? Et lelo tokeka na équivoque, lelo abomi ebongo sikoyo peut-être moto déjà na capacité ya koboma, akoki mpe kovioler. So mama Yvonne azali na bana basi, so peut-être banda kosalasa bango baje, asimbaka simba bango na côté na bango basi, toyebi mpe te. Est ce que mama Yvonne, nayebi te, tozo accuser bareligion te. Lelo oyo bato bakofanda so na famille te, mpo eza na bareligion mosusu babi bazokabola mpe famille na famille. Te, bato bakofanda so na famille te. Na répondre elongo mpo likambo ya cousine ya cousine na nga te, moi suis contre pour ça. Aka cousine na biso, tomoni wana mwana cousine na nga, carrément tu peux dire mwana sœur na nga. Omona biso kolaka natika donc bacousin ya papa kona oyeba bango ke baza bacousin na ye, nakobata na ba 20 ans, parce que awa biso kaka ça c'est mon petit frère, ma petite sœur, boye na boye. Siko lelo tokoma kozwa biloko ya minene, tozotya na motu, donc barancune moko ya kala oyo bana bazotrace, baolekaka likolo banzela ya makambo oyo esi ezala esalama salama nango. Bafamille lelo biso babonto tokóma na barancune, barancune boye na boye. Lelo akomi ndoki, bakoma olakisa bilo ya bongo ko sikoyo. Et puis eza so nini, bafréquentation, bato tozofréquente. Mpo nga nini eza bokopekisa nga juju te na ndeni Thérésia te. Soki ata yo mama opekisi nga, na kobenga ye na kuzu mpo naza na confiance ke aoraki atikali calme, fo atikali mosu na mare lolo to atikali na juju to na Thérésia. Nayebi ke mwana nakobengabenga mpe te, nakobenga te. Mais na niveau kozwa chauffeur aza mwana mobali, et puis mpe komona ke na bato yango bazwa, tomoni elongi ya sentinelle wana te, tomoni elongi ya chauffeur wana na yo Baresi, okozwa chauffeur abongo te. Elongi donc, rien que elongi kaka, parce que eza na bato mosusu na vie, eh. So otali arche ne kaka ndenge azoya, bokopaka aza moins sérieux. Regarde ne kaka ndenge otala boye profil ya motu, otali ka elongi neko ntango ozotala. Détail, mama, odétaille bien. Tala Baresi, ya mibale ezalaka nini? Eza ntango ozolobela motu, regarde kaka, otala bato kanga na oyeba bi oyo aoloba ebele. Papa, mosala esili, e tokutana lobi, mosala esili. Je nakomultiplie yango su makasi nango, namoni nakomultiplie yango, nakotika te, parce que makambo na monde ya Congo oyo esengo fozala barigueur. Soza moto oyo embrassaka bato nyonso, tala moto omona eza moto mosusu aza patron, vine na ye ezalaka chauffeur. Donc c'est le chauffeur qui amène l'argent à la maison. C'est le chauffeur qui amène tout chez sa femme. Donc moi, si tu as te, papa lobi, mbongo wana, omo pena chauffeur ayotika mama la mosusu 15 000 $. Mais chauffeur na poche, ata na 1 dollar te, 1 euro te. Mais na suka ya bokabo wana yo, opesi ye 5 dollars, eh. Tobenga na lobi, amonaki na 15 minutes. Babi na kati ya mutuka mama Yvonne. Bando, yo kasi biso bato ba YouTube na babino tokoma problème po ba cameraman, po ba mponi, bo ba cameraman ba basika te. Tant yo pesi ye téléphone na yo, akotela émission, ota YouTube studio na yo te, amona revenu YouTube na ye te. Mais le mosusu pambeni na yo abengelaka o invité te, abengelaka o cameraman te, atia connexion te, apesaka o idée ata ya titre te, apesaka o questionnaire te. Ozo imaginer, apartage lien te, e apartage omona na profil ya chaîne na ya Facebook, na tie photo na ye, apartage lien na oyo seni. Alingi revenu bozwa wana sikoyo bajour wana sikoyo bamwa wana komokanga elongi aofashe ko ndenge aza wana, fo apesanga mbongo nanga, mbongo noni, mbongo bapesa nde Baresi bazoyeba. Ngam nabengi yo, oye na mpo na ngai na yo. Yango omoni lelo na mosala oyo ya biso tosala, omonake o oh, Frank Stemay avanda na bajournaliste te, Aisha Koko avanda na bajournaliste te, Ken Piana e bakomelaka te, baza ebele. Bakapache nyonso omona bavanda na bajournaliste parce que ebele ntongo bazoya bakomi koenvie biso. Abosana ke Aisha aza na parcours na ye. Elle a commencé à la télé. Na bandaka nayebaka poto te, na bandaka nayebaka motuka te. Je travaille dur jusqu'aujourd'hui. Olobi on annonce na yo ke naa na bébé. Moi, des fois, je pars avec mon fils. Tozwi exemple matanga Diana. Nga sila biso agangela nga: "Pourquoi tu amènes l'enfant ici?" Boye na boye, nayebi nosani. Il était avec Juju avant na motuka na tike bon clim, tosali so 3 heures du temps, nake nasali baimage, bato basepeli nango, tout ça. Oracle amemi, ozo imaginer ce que yo ovandi lem so bapesa mpe caméra kesa reportage, place yango osango mpe kaka bien te, esengaka mpe nga moka na ye osala yango. Présence na biso. Présence na biso nango comprendre te. Bachaîne yango so amoni nga naleki te, otane te. Voilà. Mais ce que soki le mosusu na kati ya groupe wana, ngai na forme mwa mwana moko akomi oleka mingi, bato ka batalaka biso bakomi kodétruire bana yango, akomi olakisa yeke azoexploite yo. Aolela yo, ngai nasundeli yo caméra, osala baémission boye. Koda Western, so omonake mwana akomi na mwa impolitesse mo boye, akomi na mwa impolitesse mo boye. Obenge bina bamoni atele oyamba te, ngabu nalongoli yo mosala esili, otoloba nini nazo te papa. En fait nga te. Te, nga napesa te, napesa oh, te, nga na conseillaka motu nyonso avanda na ngai kende otuna bango bana eloko toujours barete na yanga. Omoni nabengana bango te, te, nabengana te. Et puis na sagement soki nalongoli yo te, je garde mon silence. Comme mpe lelo bato bakoma bango bapatron hein, biso ozalaka bariete. Est ce que nabeto esomo boye obike ngai na Karine Mokonzi? La baronne. Tokenda toya retard, ayebi lisolo, nayebi ko tokóma bizu, tokóma retard na Kongo Mikili. Ngai na Karine, nayebi ke lisolo okama, ayebi yango. Tosala baémission na Kongo Mikili, ezocartonne. Karine aye retard, ngai na ye babengana biso mbale na ye. Tose retrouve ngai na dal, to na dal tolia, akitika ngai na agence moko boye kuna, nazwa mbo moko, tosololi na ye. Karine ayebi biso na obeta, babengani biso mpo toye retard wana. Ye osala baémission mpe ezocartonne na nga mpe naosala na Kongo Mikili, ezocartonne. Biso mibale babengani biso epa Riete Mutombo, madame na biso. Abengana biso, ayebi na biso boye retard, le sortir pa tolongwaka mpe te, tokelobi toye ntongo et puis toke reportage. Omoni abengana biso wana, temps wana ya osala mosala ebinga mpe naosala me tolongwaka mpe te, tozali ko. Et puis soko boye mpe na baréunion, bazodéconnele bino baniveau mo botravaille ka dur, botravaille dur ete so moto agangeli nde ayini yo. Non, eza baerreur mosusu na vie oyo biso tozomona te, bato bazomona, ocomprendre yango. Donc c'est un peu ça. Eza ke nazongi na sujet na biso, eza balégèreté, balégèreté mosusu oyo tofungolaka na vie, tokoka kokanga yango te. Lelo ebele ozomona bapasse na bahistoire passé na biso, ebele tofuta yango lelo, tofuta yango vraiment lelo. Donc na mokusi na conseiller kaka bato ke soki oza na batravailleur na yo te, base méfier te. Neti lelo bato bakomobanga, surtout bapapa oyo ezalaka aza ministre par exemple to député, chauffeur moko azalaka wana mpona bana to mpona madame, na bakomi kobanga. Lelo Nga na émission nsena. Chauffeur ebele mpe bango ya mpe chauffeur azoya avec mission, abwaki mamutu kaka donc. Te, omoni likambo, omoni mama Yvonne mpe à son âme, mais apaye prix mpona bato ebele. Voilà. Mwa mwasi oyo. Bato bele bazalaki peut-être flou, baye olamuka lelo peut-être histoire ya bachauffeur. Yo oyebi baautorité nini abengai ngai lobi après émission moma lolo oyo mpena osanti mpena mokonzi mosusu aokata telefone te, banda banda koexpliquer osiko bato mosusu na minute oyo bakomi éveillé, bakomi comprendre: ah, mponi chauffeur na ngai oyo azala, soki aye asalaka toujours boye, olekisa me akomi olamuka mpe soki azalaka suspect. Eyebi na minute tosolola bato nga mama abengai ngai, esengami na ngai nayebisi mwana na ngai na Kini azala na Lemba, chauffeur wana azalaka na ye banda mwana liboso azali na une année, mwana akomi na 15 ans, alongola ye. Ebi mundele andeni, ebi mundele, mundele bwani na contrat mosala bosuka na Barisi, osaleli mosala na yo, afuti, okei. Biso nde todébordaka. Mama Eva na adopté. Eh, nalembi ekenda na cuisine kuna, elanga na mai namela. Garçon azalaka bien gentil, mwa malamu. Ah, oye place natiaka mbongo na ngai ti zwa na 3000 francs kuna, yelanga. Yelanga no awa. Ah, akumbako aza ne mama. Ya ye mpo azwa mbongo, mais atali boye, amoni bijou, espoir mbongo, amoni mbongo, mais amoni mpe se bijou mpe eza awa. Ntango akɔtaka mpe oma mpe bo aya abaki mpe. Mama, mama Yvonne mpenza nde adébordaki. Et puis bareligion oyo bazopekisa biso bafamille, la famille est sacrée. Lelo mama Yvonne akufi, est ce que oyebi ke mpo bato bakota lopango mama Yvonne, fo bolobaki bo basere? So oyebiki ba bandeko bosalani bokota te. Bato bake découvrir makambo oyo nyonso ezalaki bandeko na famille nde base déguisaki, bakomi basœur na bango en Christ. Oh. Oui, yoyebi te. Ah bon? Mpo bakota na ndako na ye, il faut obike nde basœur église. Batindi sikoyo, batindi sikoyo, bon, esika kende osambela kaka, batindi sikoyo bato. Bato bakende kuna, eza bato bayaka mingi te. Bayeba po papa, po papa nani, mwana wana aza na prison wana, ndoki wana, Diego wana. Donc apesa déjà loi ke bato bakokota ti ata bonne. Donc yakoma mpenza mobali. Oh, ata bonne, soki oye po osala wana ata mwa un mois, 2 mois. Na Dubai, mwasi na ye. Un mois, papa ayokaki makasi. Osala mwa un mois, 2 mois, fo ye abima no nani. So abimi na yo, ayoki yo bien, nde bocontinue mosala. Soki bien te, akesa madame alamaka mabe, aza bien te, soko moboya. Kisi yango Diego atielaki ezalaki ya modèle nini? Nge elekelanga. Se ye moko azali nganga. Te, nganga ye moko. Oui, mpo toloba nini, mpo nganga ata forme mwana ye, atikaka touche leloko moko. Sikoyo ye moko nganga babi te koforme nga te, nga mona ye apena nasakapare na nyonso. Donc ye soki oyo osala kuna, oza mwa mwasi, soki akouche yo te, osala te. Et puis condition eza me fo akouche oyo ko bien. Soki mama Ivane aza na bana basi, fo bake kotala bango. Bake tala bana wana. Exact, tata mpe ajoja joja joja bana. Confiance ya modèle nini yo kotika mpe babi éducation ya mwasi esimbaka kaka epai ya mama to mama leki to mama kulutu? Eyebi nde ezolekelanga baresi na point oyo kotika chauffeur akende otikela bana na classe, ozali ata na ndeko no moko te, mpo tozala bafamille boye ti. Nga nayebi ke nazala na petit na nga Fatu Sumaili, mwana mama, mwana mama kulutu na nga Didier, na bapamela, tosolola na bango très bien. Pamela atala baémission na nga boye te, okoko eloko wana osala yango bien te, fo tika. Ozo imagine, na anniversaire na nga, so nabenga 3 4 personnes, baoya te, mais Pamela akozanga te, na Fatu bakozanga te, na mabo bakozanga te. Omoni po ye mpe kokofungola nga momi ata na baloba boye, fo keba, bazalaka toujours. Mais est ce que ye azalaki ata na mwa moko te oyo bakolaka ata? Parce que so moto akomi na mwa moyen, bato batiaka pembeni na ye eza bato bana bango histoire, non? Nayebi so na kini sikoyo échange, akomi na moyen, bato basala bango histoire ya vie, alingi bango lisusu te. Il faut créer fief mosusu. Bon, bango baosepela nanga te, bozwi nanga ezodérange bango. Bango wana bakomi bato. Ozo imagine sikoyo ye ti na niveau wana, mwana 11 ans, 7 ans, 5 ans, chauffeur. Ebi ke chauffeur wana, so na vandi na otala tabaresi, fo tokeba mwana mokili oyo. Mwasi, so oza na mwa moyen na yo, kumba mutuka. Ozotala ngai, naloba kumba mutuka na yo yo moko. Ngai na kumba, oyebi ti. Ok, ti bibo oluka salon Frank. Eh, nazela o. Mais ça va, salon Frank na mo mikolo na aon porte ezoleka. Ebi yo wasokisoki yo, tozwi contrat moko boye. Napesi yo mbote. Les meilleurs de partout. Contrat bakatanga mpe ata suki. Yaka pa wana eza te. Ata logo na se Exemple TV. Ebolingi. Namona na sepela. Ebia Frank, tobanda osala émission, banda CCTV. Donc ye so asala émission nanga, dayoka bayebi biso baza so bafrère nyonso bazalaka lokwa ye bien. Ye Franklin aza mondimi ya bien. Na ndenge okumba mpe motuka ti bibanga bia ye koma chauffeur. Nancofa jour atukende feti ya tante nanga, abayaki mesani kabeya, fasi ko tokutana na Bandal, na beta bakati papapapapa ta. Odindi. Ako nazwa siko grâce, mama Olive akumba boye, nga na omona nga soki okumba makasi na otala ekotanga papapapa, nakomi. C'est mère aniataka mama wa. Eh, mama wa abetaka. Mama Olive. Ye abeta mpenza le mosusu banda a ti boma. Eh, mère oniata. Banda kiti boma ye moko. Félicitations. Abetaka mpenza. Donc ya mama Olive Lembe Kabila. Abet mère oniata banda ati boma, ti moyo akumba na ye, akomi ti deux fois ti. Donc c'est un peu ça, omoni hein, tolongwa légèreté baresi. Parce que kokumba mpe ya yo moko, kozala mpe na mwa baassurance ebele. Chauffeur aza mpe kaka chauffeur, vous voyez, nayebi te. Parce que moi j'imagine un peu, soki apesi ele mosu mutu akesa entretien, bamafuta nde batie na bamutuka wana. Yango oyo kaka pièce ezalaki boye bu ebebi. Et puis ton camarade wana mpenza, moninga abengi yo, azotremble parce que ayebi mo baerreur tosala na vie. Motunanga nini? Ebe erreur tosala na vie le mosu, omona camarade wana baza camarade mo ya 17 heures, 18 heures, baresi. Babiloko nyonso omwa babiloko nyonso e enseigner biso. Camarade wana le mosusu aza camarade ya 15 h 17 h. Eza makambo mosusu na vie, soki ovandi mpenza, oyebi te mwana mai na nga, okoki ozonga mpe nsima, olobi makambo ebele tobeta na ye, ebimisa te eloko oyo fona expliquer moto un tel na ndenge moto wana azalaka éveillé, akozwelanga mpe solution. Ye mosusu akoza mpe alingaka nde yo te, akozwela mpe solution mpo nga asala yango. Ah yaya, alo, ndeni moto mona ane pembeni awa, yo oyebi eti andeni a te wana fo bwaka so te teti oyoki te. Après ocomprend que elle avait raison. Ayo moto nga na comprendre, na comprendre, na ko comprendre ye te. To nga aza un peu réservé, nazala na bato te, natambolaka te, mais aza nanga pembeni, mais ta balelo na remarque eza boye, eza boye, eza boye. Ah, omona ndenge mosala tosala oyo, biso esengaka mpenza ozwa motu moko boye, aza boye, aza boye, aza boye, esala nango bien. Oti mwa teti obi te moto yango mpe mwa bajour comme eza diable, akochange système, non, akocomprendre biso ndenge ya spiritualité ke bomoni nga face assemble ya nyonso. Mais ngai elonga nayebi basalaka assemble sur la vie, mais ya caractère te. So nayiba, naoyiba yo, naoyiba montre. Et puis eloko moko nasepeli na malolo alobaki lobi na tati émission, alobi motu so aza kaka motema mabe, aka moto bareseau eyebaka te. Tunaka nini? Est ce que oyebi ke na mosala na biso oyo, mpo kaka la mosusu chaîne no etalamaka, baremarquer ka esali ka un mois, 2 mois, baotango mingi ke olekisa journée mo bakoma obenga ye, badéstabiliser yo. Donc bamoni ke mona problème to nango na YouTube, okozona journaliste azosala ne bien, obi te mona bato mpe to ede ye. Soki otie ka phone na ye na téléphone, na écran, okomi ka kombo na ye, esika problème eyebanda yango wana. Likambo na oyebi so balingi ebele baolela yango, ozwi kaka kombo na ye, ka numéro, numéro na telefone, otie kaka wana. Suba na basi, otie ka numéro na telefone wana, komi bandi wana ti so batali, ah, mwana wana baotale bien, bakoma proposer ye. So pas esprit dur. Assez combien? Bakomola le double. Bon, ntango mpo oke kuna, bana mpe mosuku moke, carrière esa nini, esufi. Bomoni ba vision mokie. En fait, le problème est que Aïcha Koko, les gens doivent savoir, même baleki bakoya biso mpe tozali baleki, totala mpe bakulutu bafongola biso espace, mais on doit payer le prix. C'est ça. Bato ebele bazopaye prix te ya likambo, c'est ça le problème. Faut kofuta pako mpo Aïcha oyebi baeffort nini asala te peut-être po akoma okokoma oyo ya lelo. Et les gens viennent amonka Aïcha lelo, ye mpe akoma kaka lobi lokola ye, non. Amona ne mbongo. Voilà. Yebi TV apesa transport, nabongo na TV apesa transport, esila kala coupage esuka. Ata télévision en clair, bandeko tout en clair, bakomi na bamédia en ligne, tout ebele bazaka mwa 15 mois impayé, 10 mois impayé. Okosala reportage, oloba ebele, non, mais botofanda na sa nzete, okosala botali kaka ke ah, moi revenu par YouTube wana ezongi mpe esali mpe ke ofuti ata transport, otia ata connexion, ofuti mpe ndeko cameraman. Eloko oyo peut-être moi je me suis dit, ndenge Aisha otoloba ke liwa ya mama Yvonne elamusi peut-être baconscience ya bato. Oh, elamusi. Parce que bato ebele, jusqu'à preuve du contraire, bando vivre na ignorance et puis na confiance. Balobaka adage oyo olobi: la confiance n'exclut pas le contrôle. C'est ça. Même si napesa confiance moko epa motu na nga à 100%, mais j'ai le droit de le contrôler. C'est ça. Sikoyo lelo olobi, c'est profond. Ce qui nous manque peut-être, je dirais que c'est que ezobanda manquer mpe nga naosala confiance maintenant, naoko kocontrôle oyo te, parce que moto azodouble nayo comprend ke na Congo bato bazala na système ya double caractère, so aza devant osa assemblée nde mosusu abimi libanda, oyoki makambo oyo azoloba sur yo, okozongisa esu na place oyo te. Mais likambo mama Yvonne oyo, ngai mpo nazwa so motu na comprendre bien te ke kumba volant na nga sala boye, je ne peux plus. Tala baresi ebi, soki oza mama, oza motu mpenza, ngai nalandaka likambo lelo baosambisa bato kuna na Selemba, tokende ti sœur na ye oyo azwi ayiba ye motuka. Yo moninga alesaka oyo amelisaka oyo boye nde na motuka boye, yo ozwi motuka na ngai, okepesa yano mpa mwasi oyo nakumba mpe 9 mois, aoke nzela Matadi. Olobaki tout à l'heure, bakeluka motu moko baza moto akisi mpo bamona bana nzela baoya, bamonaka bamystique. Bamystique na nzela. Ntinga motu wana ye kolobaka te, nasali cérémonie, me namoni elongi ya mwasi moko bena makila nganga, ayesi bo bokezongisa maki, bokezongisa voiture wana. Ozo imaginer baresi, il faut totya pembeni na biso bato to maîtriser bien. Merci. Soki oboyaki Aisha Koko, aza mwana mabe. Afingaka bato, mais du moins oyebi yanga ke na mwa mabe, par exemple. Yango oyebi, mais yo luki ocréer ya sika. Eyaya, ntango yo créer ya sika wana, otie pembeni na yo, ye ayebi elo le mosusu enviaka Diono na Aisha makasi. Siko aokanisa kwa yo ne mpe bosala fusion moko, mais aura ya Aisha kokozalaka tellement makasi ke brillaka kaka. Omona ke non, ekosimba te. Ozo imagine, ntango ozochange bato tout autour na yo, ochange bato omaîtrise bango te. Moto aso mabe, oyeba te. Ma Ivone akanisaki lokola azomema garçon wana église, ok, sambela, mais andokende otondisa ban. So aremarquer ke mama Ivone aza pembeni wana, abandi osambela: "Ebike momi oyo nasi nalemba mamu ya zela te." Mosusu bakanda mpe mosusu nakokende na église. Oimagine yango, eloko na bandeko baa na Poto, botika kobiso bakoma bacommentaire ke bino bato ya Kinshasa tosi tolembi makambo na boyaka ya Kinshasa, boyaka ya Kine. Baréalité eza na kikini oyo lelo. Likambo oyo nayebi biso, soki lelo tomoni na Kinshasa bato akoma koma trop réservé na bato, kamwa te. Moto mosusu ozwi, osali, yo omonike te. Andeko na nga congolais, nasunga ye, aza pesa kovanda te, vanda te, pesa en attendant, mais lata mwa mai oyo. Mais omona ase séparé na yo, ata te kopesa merci. Ozo imagine, ata merci. Surtout nga naloba na moto oyo nayebi te. Aisha, eza kaka question mpe natuni mponga mpe kambo na kotuna baquestion. Na moto oyo apesaki yo biloko ya kolia, ozalaki na nzala, na moto oyo abombi yo na ndako ntango ozangaki place ya kolala, nani aza moto malamu? Moto abombi yo na ndako, parce que suka na biso eza butu te. Nde toza totambola, tambola, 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 tambola boye. Il faut tolala kaka pongi ti pongi ekipaka te. Ata nalali na carton na nga moke, mais suffit mpo na ngai nayebi ke nakoti na kati ya soki mbula ebeti, nakopola te. Mais mpo oyo ozwi esika okopola, eloni ezolakisa ke soki esika moto apesaki ovanda na kimia, obimi, olaki ye te, eza malédiction. Il faut ya mpenza merci na nyonso osali mpo na ngai, mais namoni e biso mibale esimbi te, malamu tokabwana. Ngai nayebi yango bongo. Mais à chaque fois soki osali sous erreur na vie, okómi oloba mabe ya motu wana, omitia na malédiction. Moto apesi yo aka likolo, tala litala wana eza mama basintiaka page naloyebisa biso, azogangela ngai na Cynthia. Mama, mama na nga Martine Matondo aza servante de Dieu, azoyebisa biso, bazopesa bino baprophétie, bokoma makambo bayebisa bino. Ntango baserviteur de Dieu bazosambela mpo na biso, bokomaka, bokomaka mambo bayebisa bino. Ayebisa biso, bolingi baoyo toza bato batv sika ti bolingi banyongo kodefa bilamba, bosalaka be bino mbale. Moto azodefisa bino, azopesa, aza likolo, bino bowana se. Ozo imagine, ti bokopesa ye mbongo na bino nde bokozwa mwana mayele. Ata mama moninga bapesa conseil, osali nini? Ozoyoka, okangi yango. Bazali na vandi awa nana nyongo moto te, ata 1 dollar. Soki mama lelo oyebisi ke Aisha, Aisha nyongo te, nandimi te. Bo bata ngai e nakondima, mais Aisha te. Vraiment. Mpo mama aza bile mosu aboyaka te Aisha te. Aisha nandimi te, mpo naza mwa mwana oyo nazoya motu mingi te. Nayokaki boye, ata na fayo mama alobaka ne Aisha ata aobuye na ye, mais aoke kaka. Ah, tokeke na nsi nalembi. Omoni yango, omona nga bato balukelanga bamalédiction, balukelanga makambo ya Nzambe, akonfonda bango, balukelanga baliwa, bainventelanga makambo, basala bacomplot mpo baétouffe eloko Nzambe atia kati na nga. Parce que kamwe tokenda mosusu déjà na chute. Bon, koyokayoka kaka ke Aisha abotaka te, tout et tout, on dirait bato bazalaki surpris bakomona ke Aisha mpe akangi nzembi mpe aboti. Te, bato neti bamaster na nga babiki na bota naye, banda okake balati règle bien bien mpenza. Nayebi yango makasi, 28 jours cycle, mais Nzambe asurprendra, asi abetanga lwa makasi te. Ocomprendre, abetanga mpenza bord. Te, obosaka calcul. Soki nga nde nayebi soki ya mituna oyo banombre ezali. Te, eyebi bato wana, bango nde bana. Na bon temps ya kondima oracle ya na mokili. Ntango nayebi ke oracle ya Dieu nayebisi aye, nayebi directement: "Je te bénis, oracle de l'Éternel." C'était pour moi une façon nasimba mwana, parce que soki nabudaki, na regrettaki, nayokai mpasi. Elingi oyo nazopesa mwana bénédiction te, mwana alingi epa boyanga. Ntongo basengi koka naza azemi na be: "Merci oracle, je te bénis, je t'attends." C'est tout. E nabosanaki nyonso, fenaki poto, tout ça nayebi te. Baconfinement mpe esimbi te. Toujours béni Dieu. Ah, fallait mwana mpe akutana mama wa rot mm. Fallait mama wa ro amema mwa koko na ye, asukola ye, apesi apesi mapamboli, tout ça. Mwana mwana adesine na ye po ebele balobaka ke toko comprendre te pourquoi bota na kini. Azalaki mwana mwasi anga aza ndoyi ya mama waro. Te, mama Olive po alinga nga, ana besoin te napesi ndoyi. Hein? Ana besoin te napesi ndoyi, ana besoin te naleka na mama Olive. Ayebi mwana na ye moko, Baresi. Mama Olive ayebi mwana na ye. Nga aloba ngo à chaque fois, mama aza mama. Mama aza mama ya mutu nyonso, Baresi. Mama na yo, mama ya Jojo, mama ya bato nyonso. Donc soki Nzambe na ye alobi ke bapambola Baresi, eloko moko te ekoempêche ye. Bato batika koloba. Omoni ye mosala tosala ya TV, il faut toéviter bamba makambo ebele. Soki oza na information juste te, tika koloba te, parce que ngai nakoloba na ngai tabeti na nga kara, mais moto ya likolo omona balobaka likambo bazwa kizi oyo nango ezala ya mpe ya solo. Soki eza ya solo, yo gardelanga rancune moko boye, mais ngai na arrange na Nzambe, Nzambe afungolanga banzela. Mais soki eza lokuta, kobebisa image ya bana bato, kobebisa barelation ya bato wana, malédiction. Donc on a tout à l'heure, moi je ne pas me justifier, je rends gloire à Dieu et Seigneur. Nasengaka eloko moko: asalanga différente na bato ebele. Asalanga yango mpe lelo nasala internet oyo to bato baakizanga. So moto oyo balikambo baisha bango toujours bien, même bacommentaire nango omona comprendre. Na force ya eloko te, nasala oyo nasalaka kaka po esila nango. Voilà, vite fait, otanga ekomba Karine, obi bosala naye na Kongo Miki. Si si, tosala na Karine. Ozala fiancé. Après bamakambo ebele ya bavie de couple na ye, jusqu'à présent bato mpe batraita ye nde mpe batraitaka yo du genre que abotaka te, azwaka zemi te. Karine abota, nayebisa abota mwa mobali. Nayebi Nzambe oyo. Je parle jamais de Karine. On est biso mbale so nyonso na anse abotwaka te fort. Aisha ozomona mpe anse tosolola. Baresi nao défendre ye te. Moni Nzambe azalaka juste, Dieu est juste. Oko apporte nga nyonso na po, mais moto akrielanga eza Yoshua Mashia. Vous comprendre? Je bénis Dieu pour ça. Mpo lobi mpe ekozala nga ti so mariage ezali, batindi nga invitation, nakokende, nakokende na Paris ko awa naye filmer ce reportage. Grâce à Balaki, je suis vraiment heureuse ya grâce. Kama nanga mo azalaka na États-Unis, surtout soki na téléphone, mais entre temps même so na grâce tosolaka te. J'étais vraiment heureuse pour elle. Je dis: waouh, Seigneur. Ebi esengo ndenge ezalaki nini mpo nga naka master bamama ebeti songo basintia mama na nga. Oh, Martine Matondo wana, mare na biso, tobetaki ba 2000, ba 3000 na nzela. Mama pesa nao boye, Sintia azwa chemise ya mare, akimi nango ya nkoikoi boye, po alinga nkoikoi. Akimi nango, alataka mokaka makaka nango ya mama, aolata yango. Tokeba horizon wana. Moi j'étais heureuse. Pourquoi? Quand je regardais, namoni joie ya mama. Nakoba te ke mama ya Grâce, ma mère, la maman de Grâce, c'est ma maman. J'avais de larmes aux yeux. Nabi eh ni ni nga nasolaka nga nga mama kaka nayaka mapambola malobi Nzambe alobi ni mpo na nga. Ça, c'est avant de Dieu. Tokóma na niveau wana, tokóma na niveau wana, Baresi, c'est important. Lobi ekozala mpe tour ya Ivete Kalombo, ekozala mpe tour ya Aisha, ekozala mpe tour ya moto un tel. Tokomisa Nzambe. Déranger nango te koyoka ke bato baba Aisha boti hors mariage? Te, non, naoyebi seulement je priais comme ça. Eza barema na opesa yo. Moi je dis à mon Dieu, chez moi il faut changer système. Ngai ezala te ke avant naloba ngo ao, tu vois, misingelo ya makasi. Je n'ai jamais dit ça. Mama na ngai yebi. Et puis nayebisa Nzambe, moni ngai na tosala baaventure te. Il faut yokanga bien. Moi je veux un garçon. Omoni aire moko suite mpe ya badéception, bato kofinga, tout ça na ndenge bambi, parce que enakende na nzela, soki motuka na nge ebukani, crevaison ezala, bambi bambi bayaka, parce que jour wana ya bana mibali bazalaka trop gentil, tout ça. Nayebi no edérangeant nga te. Baresi nga mpona bala eza problème te. Nga na nazemba odrage, nga naza ndumba te, mais te kobala mpo na nga ta bacandidat. Nakobala te mpo nasepelisa bato, nakobala te mpo nakende nazonga, nakobala te mpo bato basi batyola ye toyeba ye kaka te. Nakobala J'ai une petite sœur okoko moko abalana na 20 ans, 20 ans juste. Aujourd'hui ana 31 ans, abali na 20 ans, avandi 10 ans soki 11 ans na libala, ana bala mibale, abima te. Ochumbala mboko shamoyo kone ochumba okoko acha, ocomprendre? Parce que mwana na abalaka na 20 ans, ti lelo avandi na libala na ye, abala depuis 2011. Non, soki moninga abali, sepela, sepela. Et puis koyoka likunia te. Barezi, je vais te dire un truc, hein. Toosisa papa leo na kati ya mariage, obali, oui, alongi na ye. Ebi difficulté eza nini? Soki oconcevoir te, moso oconcevoir te, pasi wana na motima ezokomela ngai à chaque fois comme esclave. Otala, est ce que Nzambe, moi on a réglé non tien bana ya bashege ya balabala, okumba mutuku, bana oyo bazala te ya nga, okomprendre yango? Mona mpena mwasi mobwa na nzela bwabwakini mwana na se, mais ozoloba nini que aza ta mwana nga, ozoimagine? Donc le mariage, to respecte yango, mais ya likunia na moto te. Le mosu Grâce te mbokamwa nga afungola champagne na ndako na ngai mpo nazala nga fia babuse te. J'étais vraiment heureuse, et surtout que mwana nga mobali alingaka Grâce. Ye biso oboti, c'est vrai, mposa ya koda olembi olukela mwana elo nyonso, otala ye, mais otyeli ete moi otala oseka ya bénédiction te. Elle s'appelle Grâce, elle a la grâce de l'Éternel. Leki naoloba, leki, leki oyo naoloba no lokola ya Aisha, mpo na logique Grâce babenganga ya Aisha. Exact. Azalaka ndenge azali, aza na attitude na ye, azonga le jour à mariage. Grâce, tu as vu comment maman était? Non, regarde-moi bien, je sais que otalanga comment maman était heureuse. Maman, tu as une histoire avec ta maman. Nalinga oloba te ta maman, notre maman. Wana histoire na maman, mpona mama wana oyo oyebisa ye biso ki aza servante de Dieu. Pardonne ton chéri. Nga na contre, parce que video ekobima te soki moto abimisi yango te. Naza contre yango, naosenga pardon mpona Brian. Boarranger, bocontinue chemin. Lobi mpe obenganga mpo kasi obenganga ye Aisha, mpo aza age mona aleki nanga suka. Comprendre plaisir yango eza lobi ke no abenga mpe na téléphone: "Je comprends pas ici, mais mwana bino mosi oboti mwana oyo odérange nga, yaka na ye nasaleli wale." Comprendre yango? Donc c'est un peu ça. Bato kolinga te, Barési, kojouir na malheur ya moninga, c'est pas bon. Nga ta pure ennemi na nga na osouhaitele malédiction te. Non, bange bakanga Kofi, on a créé, tu vois, toboyi. Bo exemple ya Kofi? Te, tolobi te, te tunanga nini, tunanga te, toloba na sens ke, na sens ke nini, tokende obeta exemple te. Bato na poto bakotaki, balobi ke faut Kofi bakanga ye, tout ça boye na boye. Tolobi yango poani Papa Wemba aza esu te. Oh, yo mona Papa Wemba so mona nzela, yebisanga kona kesala eza interview. Tosalaka na icône na biso. Ocomprendre yango? Donc tolingi te. Tant que maman nalobaka na émission na kili Arkiles, mama miso azalaki en vie, olinga te nde bamama bazoloba mpo totuna mpe na mwa nzela te. Tolobi non, akele 13 te. Bamama oyo babota ye baboyi, bamama na ye ya Kinshasa babi te, foke te, batikela biso ye awa. So moto akesamba, baavocat mpe bazalaka kuna. Donc bref, Grâce, tosilisi na biso. Tu es un enfant de Dieu, garde attitude na yo. Ngai na bisalaka baanalyse te, eza mbala liboso, nayebi te soki ezala interprété ndenge nini, je m'en fous. Tant que yaya, vanda na libala na yo, sepela libala na yo, tia baprière ebele. Mama jo azalaki nango jour wana, la maman, elle était vraiment heureuse, hein? Mama azalaki na esengo makasi. Akomema, akokende. Et puis Grâce ndenge aza, naza na besoin poto te, hein? Akosala foyer na vanda na kine, oyebi, ana besoin nango te, akosala foyer na ye afala. Donc biloko mosusu na vie esengaka oyebisika Nzambe brise nga esi non. Brise. Esi nango. Donc tosisi masolo na biso. Bambote na yo. Mot de la fin. Bambote esusu. Tokabwana. En tout cas, merci beaucoup. Na olobaka na mokuse, osala résumé moko ke nyonso tolobi awa. Eza kaka kele mosusu tobande baide mosusu tokati tosisi te. Eza kaka ke ndeko nango oza na Poto, oza na Kinshasa, toza vraiment prudent, hein. Makambo bamoni, bamama biso bakolaka na ba 1980, bayebisaka biso na ba soki 56 soki nini. Mpo na tuna mama, mama question na seketa o nde bino bokolaka na biso lelo, différence eza nini? Nanga bino bana mabe, bino bana mabe, biso ere toza na nata na biso poison eye nata na biso likuni eye nata na biso zu ekoti. So omoni moninga na moninga azali na moninga, bazalaki bapire, baswana eloko ya malonga te. Mais yo komaka so epa moninga, masolo kaka ya moninga na yo, otiaka litoi, otiaka litoi mpo ani koyokaka te, bolingaka te. So motu boye na motu basololaka te, yo koma wana na terrain wana kaka oyebi kutu te, aoseka o so basolola baoyebi so te. Donc faut faire très attention. Totya Nzambe na première position, akoassiste biso. Tolingaka malheur ya baninga te. Kari na bali mpo nakende na mariage te, mpo nini babota bana 5 6 te? Tala Baresi, nga namona mutu na Poto wana ayebi na na problème na trompe. Nga na servante de Dieu te, alingaka nga tellement mingi, ayebisa Nzambe nga natalaka mwa mwasi oyo, jour nazwa zemi na obenge moto ya liboso. Oyo imagine, nga na servante de Dieu, naza pasteur te. Alinga aza na problème na batrompe na ye, abi: "Seigneur, niveau nalinga Aisha, o mokolo nazwa zemi na obenga Aisha." Eza ndenge na ye alingaki, azwa mpe zemi, abota mwana. Tokolimite motu te, non. Nzambe mo ayebi ndenge ezali. J'aime tout le monde. Bagros bisous na ngai na Ivete Kalombo. Ivete nasi nalia dala po Ivete asalingi eloko moko boye, reportage moko boye ezali note oketa, afuti nga déjà, zwa niveau. Afutanga mpe. Afutaka Baresi kapela mpesa. Baza oza oyo kokozwa na mbongo wana azala nango nanu ti sikoyo, azobenga biso te. Ivete, kosala boye te, pardon, oza shwa te. Merci Aïcha, Merci. Merci na réalisateur. Nabwaki te. Bwaka kasi vite fait. Baabonne toi Awen Network, bato balingaka biso, bosabonne massivement, boyemi, bopartage. Yo donc kaka. Te na donc awa. Ta sukaka na 16, bosabonne massivement na kati ya network, boyemi. Abonné, moka kofongola bango. Tofungola kaka. Moka kofongola bino. Mais kala mingi te tokofungola. Bakomande ebele boye, bakaka na bango mpe. Oh Vincent Tulis aosalelaka mwa makambo boye, nakomela mwa montant moko e bazali e nabi. Vincent, olingi bazala te, akamanda nanga makasi. Vincent Tulis. Voilà. Merci. Merci Aïcha, nous sommes arrivés à la fin. Tout est bien qui finit bien. Et Ken Piana. Ken Kizembe. Ken. C'est plutôt pali. Eh wana mutu te, pardon. Nga mpe nabwaki ya ngai mpe leki ya ngai, sœur. Leki, sœur, enfant de mère Nyangi. Gros bisous à toi. Ah, des gros de mère. Voilà, de mère Nyangi. Likolo olia kitoko kuna. Eh eh, kuna mpe ça va. Na nini mo? Barecruter. Nadongolaka ti najongolaka. Natala mpe kuna. De mère akangi cope matanga. Na biso. Abengaki yo te? Abe ondire boya, ondire ya koti kuna, ondire batie na mwa base. Matanga ya la sœur qui nous avait laissé, non? Eh bon, bakobenga baninga te, bazwa ta ata yo mokanga. Baboyaki o YouTube bango boye boye. Bon, toyebi te, mais baza ya biso nyonso. Ok, c'est bon. Ba gros bisous à Merci demain. beaucoup. Ba gros bisous à toi demain Nyangi, et puis moi nakoti déjà classe, Melissa. Tikoloba boye, mama ye mwana aza mobulu. Yo olingi okoma papa te, ozalaka batonton. Ata yo mpe toza mpe olati papa Versace. Jineke obwaki. Aisha Koko. Yo bongo nanga namoni ko te. Fo ya, fo ya na monde, suka na monde. Ah ouais. Eh, suka ah fin ah oza mpiaka te. Soki eyindi kocubi malolo, olekisa ako ye mpe akokitisa lisusu. Malolo abukana te. Te, des fois nazwi moto na déjà alemboza tia baplan otobeta shosho. Ayaka bokutana mpe. Tika nasi ko malolo kope bebi takanga nonga ne Barezi. Abaye babe akati. Baba mbongo nanga na futi bamoto. Merci beaucoup. Donc, Merci. tout est bien qui finit bien. Nous sommes arrivés à la fin. Nous avons reçu comme invité la directrice générale de AON Network, Exemple Télévision, qui était à la présentation, Barezi, Barezi Baza. Messieurs les journalistes, Tolingaka bino ya trop. Nalingaka bino ya trop. Yannick Oshamba Godson boss mboka moto a changera vie ya bato. Abi tolongoli yo piéton, toluka omata na mwa jeep. Oza na bato ya bongo. Béni. Donc yo nayebi te Nzambe nde atinda ye. Ya solo. Et puis Gilles Mwana Mputu. Eh, Gilles Mwana Mputu na niveau nalipa bango. Eh, na Bal Canada. eh bébé na nga na kola. Abi Aisha koko aza wa sœur na yo nga bien wana sœur na ngai. Eh, naboka papa Gilles Mwana Mputu eh. Ya mama Igete. Igete Kamazi. Bébé na nga na koli, bébé na biso mwa moke na sala écoute émission. Bazalaka Julia et puis ya mibale Julia. Léon. Léon, Julia. Voilà. Ouais, ya liboso eh. Ya liboso, Na na Julia. vidéo mona sa kuta annonce na mima eboye na poto. Voilà. Ba bisous. On vous aime, portez-vous bien et bonne suite de programme. Bye bye. Bye bye. Papa bozali moko salete yo na ngai tokoma moko oh, yeah, yeah, yeah. Nazala mokanda yokoma makomi na loyembo na nga bato bazwa bomoi nga biloko yo nde mungwa yopesanga saveur yo osianga rivière papa inondinga aikoni yo moto papa pelisanga oza mai naza na pusa papa soulagenga mwana mpate aleluya nzambe na pomo kembo nanga. Seigneur. Ngai naye kotombola kiti ya bokonzi ye. Ngai naye kotombola trone na lola ye. Rabi ye. Lipasa na nkembo ye. Ata makasi esili ye papa. Yo nde opesaka nga makasi. Ngai nasala na kati nelanga nelanga na yo we. Yo nde opesaka nga bilei ya molimo kolo e. Ya mosuni eza ya pamba e. Ya molimo. Yango babengi liloba na yo shila e. Bomikisisa lelo yo Nzambe atombola bino. Yawe na bala ya maye lipasa na nkembo e rabi e. Nzeta mobeseka okaka te elike ya basantu kolo e. Oh, Sunga, Africa Food, Papa Moko. Ah, Sungako, Pasteur Simon IPPDA. Ah, Sunga, Sœur Nangai, Nathalie. Ah, naye kotombola, trombe na kiti na bokonzi. Na bomoi na nga, na libota na nga, na bana na nga. Nkolo nakumisi yo, na mboka bapaya, opesi mikanda. Na lingomba na nga, na libota na nga, na mboka Congo. Onakumisi yo, eh. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye faut bosabone bosabone na Exemple TV. Ça Exemple TV. Babi bosabone ebele hein, na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka ba exemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Soki oyeba exemplaire ya nzoto na yo yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de... C'est vraiment... eza mpena na lignée, eza mpena na nzela. Poso na misuni nyonso susi emema ye baresi baza na biso na lelo Ah, baresi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire.